Mais aza puni. Maman. Nga nafuta yo ndako. Oyebi biloko yo olobelaki nga eza lokola na mi dédommage. Yo koko kotia nga litoyi te. Yo koko kobenga nga to invite nga ke yo ozobenga nga na telefone na yo. Mpo oloba na nga nalanda yo na kuzu esika ofandi nga nakende kolanda yo. Makambo nini ozoloba? Nga nakende kolanda yo na Bana kuzu. ba yo bazali awa. Azoyoka soni te. Oh, Yo non. nakosambwisa yo. Pese mobongo. Azobenga nga na telefone. Azoloba na ngai Pese mama. maloba na yo. Landa ngai tomela mwa eloko. Mpo bongo tokende kopema na kuzu. Okende kopema nga na- Ngai, mais pese bango Bayebisaki yo na ndako na nga napemaka te. Non, pas jusque là maman. Eloko nini olingo Eza makambo ya soni. Eloko nini yo olingo wangana? Nalobi boye. Ntango olobaki okeke moso te. Tika nanu, tika nanu, tika nanu. Arrete. Oh, yoka soni na bana yo. Yoka nzi nga mpena ndenge naza wana nga nakosepelisa yo. Oh. Oza libongo na mutu na yo. Yango ozo débordé Ata otie mbongo. Non, non, excuse-moi. Nga naza mwasi ya mopono te. Non. S'il vous plaît, Hein? non, Maman, on nayebaka yo oza Omona nga na mopono. S'il te plaît. Omona nga na mopono. Papa, tika ye pe te. Soki oza na posa ya nzoto, kende na mopono kuna. Nga nazobomaka basi na yo. Qu'est-ce qu'il y a à faire na mbongo? Maloba ozobimisa na bana. Azotinda yo obomaka basi notula. Okoma kovanda boye, obanda kotia miso na basi ya bato. Oh, Nzambe. Mibali nga nazwa yo kotelema na bango. Mama, boye te, papa. Mibali nga nazwa yo D'abord kotelema na nasololi bango. na yo te, nazosolola na bana. Pardon. Olingi napesa yo AVC. Mama. Nalinga yo me napesa yo AVC. Non, loba na Meka nga napesa yo AVC nakunda yo. Papa Matasi, Meka ngai. s'il vous plaît, Nabi, désormais, mbongo ya ndako nga mona ndo. Mama, makambo osala nga na osepela. Nga napesa déjà mbongo ya 3 mois déjà. Omoni nga mungwa. S'il vous plaît. Na osepela. Azolobela nga mama ozoleka kama nameki yo nanu te. Nga mungwa. Papa Matasi, Zala na dignité, zala na respect, zala na dignité na En plus oyebi mpe bana. kotia litoi te. Oyebi te. Ah bon? Yaka topema kuna. Mbongo tokende na kusu. Papa Matasi, ala. Papa, s'il vous plaît. Elingeli mwasi eza na style wana. Nandimaka te ke yo, hein, maman. Elingeli mwasi eza na style Eh, wana. nandimaka te maloba oyo obimisaka Yo ezalaka ata aza yo. na mbongo, ata batie yo na kati ya jeep na ozwa yo te. Biloko mosusu osala nga mpela nga da nalembi nanga papa Mbatasi ala nga nde munando pesa siko dorénavant nga munando pesa siko mbongo ya ndako kolandaka ye Non, non, faut azala na honte, faut azala na honte makambo azobimisa na nga nde munando pesa siko mbongo nga nde munando pesa Papa Mbatasi, Nazosolo. te toada lopango moko no, s'il vous plaît, dali pasi aloba ya otikela mbongo. Sikoyo tokende gauche tozonga Papa droite. Matasi, ala- Amour, amour na fin du mois. Papa Eh, Matasi, non, s'il vous plaît. non. Sikoyo amour tokende Eloko ta. ozobondela ye. Oh non. Okotika kozwa tata ya bango tokosi. Oyoki? Otika kozwa tata na bango tokosi. Eloko nini Tata na bango ekozanga? mbinga. Te tokende mpe eloko nini ezangi? Eloko nini ezangi? Te eloko nini ezangi nga nabokola bana oyo? Eloko nini Eloko ezangi? nini? Nana biso oza bagulu na nga ba style na nga. Tala nga soki mekanga ka 30 minutes nga na yo tolingani yo direction cimetière. Siko bino bolingana na bino biso toyebi te. Ostile na nga mibali nga nazwaka yo koko. Oza soni ya miso. Nga naza nanu. Za na soni ya Naza bana. nanu. Za na soni ya Yo bana okei te. nga naza nanu. Mama, za na soni ya bana. Nakoboma yo. Eh, yo moko opekisa mama bino. Akoboma yo. Yo moko opekisa ye. Soki osaki na nga nakoboma yo. Nga naza nanu. Mama, s'il vous plaît, ko. Yo kaka pe soni nga napesa mbongo Papa Matasi, pardon, Trois mois, oyo. Tia so baboye ana raison opesi.